kanda na bango ekoma ndenge fali abotola bango succès ndenge basila nde bakoma na kanda Kofi asila basila est-ce que jour bomema fali akende vona ekataka kuna nga azala bate ekataka nde azwa succès ya vie apesa yango fali ekataka bomemaka fali eyebaka ekataka te sino boke présente fali ekataka ekataka ndenge aza boye secret ya kopesa makambo kende il faut boye mais ma fali ba ekachaka na moto azwa na kambo tu azwa valise diplomatique ya vie basilisi lisolo na ekachaka fali amoni ye vie azongi abengisi eso fali azwi makambo nyonso apesi ye abeti shit bazwi valise oyo avie batumbi bazwi fali bapesi ye ya sika esili est-ce que ngai motu vraiment nafandaka boye napesi mpena bato bango conseil ke bomema fali akende omona ekachaka ekachaka wana nga nayebi ete nga mpe namonaka ndenge boyemba ye azwi makambo nyonso apesi fali sere nanga Pauline Lumumba oncle Patrick ya misi ya mama Julien Lingongo apesi bino bambote ebele place bozali zeti kinga oli musei bambote ebele en tout cas Carlos Kabasu le président de bambote na yo nazana belle sœur ngabo apesaki yo mbote na peso mbote ko ya Lionel Owembu na pesi ebe bambote ebele place azali na pesi bambote Owembu mbote na ya mwana mère manu fetche de mbote ya mwana me makizembe fona belongo moko fra obike kataka wana azato na kanda donc komi pena soki vie ake kobeta salle moko ya poto ekataka mvute bandilaki concert avec la Suisse mais bato mpe basolo bapona ye lijarelake peut-être ozala obeta donc eza na chance te en concert ya Suisse ezalaki annulé hippodrome ezalaki annulé donc chance asuki etikali kaka donc bano bamemi bino na poto mais siko makizembe siko yo selo bolukaka deja baadresse ya bato bobondelaka bato bana bandako bana baadresse boluka pena bogarde relation quatre chambres akuti nakolose de 15 à 20 personnes nazongela bana na mawa bazonga bakolala lese pongi poko pena moto agofle azoka na sentiment pongi. Merci beaucoup Makizembe, vraiment c'est chaud d'être dans cette émission, la mission à tous ces cultures GMO TV. Nous avons toujours en collaboration. baswanye ba relation so baaki il faut que tuna na mutoto finisse bana ndako aza ndako ya bashambe sur opposition na yo na eza azafi na yo papa na monsieur Manuel ba picture au finga ba azafi na ce opposition na yo ozo soutenir vie na concert na ING Arena na zo pese ka ba bonne chance na pese la bonne chance mais na za si na bonne chance na pese te po ba kwa nile kuna ba tuwa yo finga ngada so pese la bonne chance ya gochola ou bien ya bien na sa motema nde toyebi bon poko finga de ba vie to lingi yango te vraiment félicitations mambo finga na to na ngo besoin te parce que na mona ke Eric Tuti moi je suis bota na collègue na yo vous avez tena na musique vous avez pas profit aujourd'hui maman ni kendoki aya poto na banza Congo fali visa pesa ka wana za visa ya ngutuma c'est yo quoi na so comprendre vieux bon to so boya ka makambo ya politique bon mais biso kuna te makisi na kotala comme mutu ko ma flaqueur ya ba âge Eric Tuti ya ba 58 c'est pas gentil. Masanga tout ça ba âge ya ko préparer molimo na ngeko kende wapi bino bozo flatter confier lobide boyebite asa la banzambe nini ya bikeko ou ya normal boyebite pour adorer mutu ya mokili eza péché grave c'est un péché grave. OK, merci beaucoup Makizembe vraiment nabi mais yo pe Makizembe c'est comme si oza emo caméléon parce que tout moni kala mingi était awa olobaki vraiment que ngala landio obi to sala na landio lobi que non voilà oyo a retouché légende Kofi Olomide ou Werason ngana yo za problème mais lelo tout moni yokomi nalobi boy moto sola touché Kofi ngana na sala na guerre ya makasi bien wera na émission de peu bandit na sala ba réponse na sala ba remarque analyse par rapport ya famille na ngane ngeo tuna parce que le film de konoso abotama bien te batinga kaye batalon de pe babi ebisanga depuis kala ke mère papa awa azala mwana ya bongo OK na naoka soni ya koloba yango
loko basoni parce que mwana wana abotami na volonté ya baparent te. Voilà. Bah, peut-être ya biso msu nzambe quand ezali volonté aza peut-être ya bango ezali sacrifice ya banzembo peut-être. Ok. Bango pena ti bafingaka pena ya bwana kawatu na bofinga bakaya bafamille mosusu. C'est pas bon. Seke ya bino pena il faut totala ngo mwa bien ekozala pe sembaki kaka ebima bongo po diske ebeta. Diske nini? Toyebi na biso te parce que moto bato bwana problème ya bongo ebanda kosoke bino bokoka kutu kofinga bato ya bafamille mosusu bana problème ya bongo te. Bino mwa sans pitié neti bomelama bamakila bato non mwa sans pitié nga naza wana mpona kofinga vie te mpona kofinga famille na ye te mais bami respecte bamipesa mwa respect ya moke respect ya mwa moke ezala soni kotala vie apretiaka fali à tout moment fali arépondaka ye te sokotali mokolo ozoluka problème na mwana moke mwana arépondako te abetako kaka yaya babiloko tu oyo biso toloba sirfali tokritike baministère mosusu sirfali fali azalaki koboya babiloko wana mais pas vie ezalaki encouragement kende nyata waze kwa alamao oui je vous dis la vérité soki bible eza wana sauté vraiment mais oui lelo komosambela pena mama lumière osute waze kwa tinda bajip ladilu ya tinda sikoyo bapetio erreur baosaliza nini makambo baotinda bino eza neti nga afanda na mutu wana nayebi technique na ye très bien nayebi technique na ye très bien bino boyena lelo bolinga bosala kikamele oyo biso mpe basalisaki biso kikamele wana ke ye afandi apesi bino matière bolinga bosala kikamele mais soki ezalaki ke vi atindaka te kisi njo baloba na kinshasa ke vie moto atindanga na dénigre baparent afali mais fale kokema kisi njo ya makala soki otikaki sinjoka vraiment c'est regrettable na comportement oyo biso tomonaka depuis 2006 donc eyeti na 2025 oyo nga naoloba oyo nga na ta na nga na vivre bafali mpe bazalaki kuna na ba 1999 bafali bafinga bajibe bafinga mpe na bainterview lelo bakoma koregrete bakomi bagrand leader so comportement ya mabe koma ezokende kosala ba 20 ans na makila mutu eloko soki ezoderange na nzoto ata makila soki ekomi ngai ekomi noir balolaka yango bachange ake na église ya bakimbangiste kolobaka eza na mikumba oyo ifo na bwaka mais c'est comme ça ayaki nde kozwa nde mikumba amonaki biloko na ye basambeli musicien na ye mo akendaki kuna retour ekwelaki ye merci beaucoup Makisi mais vraiment sokisi na biso ngai nasenga bafanatike ya maison mare boso tala eza na concert oyo toza biso nyonso siemi te mepe mikimia ebakwamile te le 10 octobre yawela sikoyo oyo batieli biso na belgique wana ebemba soso adula wana tozoyeba te soso bazoyela biso wana soki eza ya kokufa ubie soso wana eza ya bomoi